Binonyon so balandi ya radio télévision kimbangiste bisikanyo so bino bozwami mbote na bino tika ete mapamboli mayeme papa Simon Kimbangu kyangani tata molimo mosantu mako kakozala kati mabota mabino ngonga ekoki pambate ezalaka droit na bino boko kakoyeba boni boni makamo magali kotambola kati na lingomba ya papa Simon Kimbangu e ngonga ngope koki oye dalaka devoir ya biso bapanzi sango toko kakoyebisa bino lingomba lidali kotambola boni boni ya solo bande ko balandi sa grandeur sinzili oyo bino bokolukaka oyo bino bokolingaka asili kokota kati na bandako na bino grâce ya équipe technique oyo boselaki kolanda kati na générique kasi bosengeli koyeba na bokebi nyonso ete elombe mobali mosusu ya nguya oyo asimbi kamera yende Sami wabundananu yende azali kozwa pe bilili ya solo mingi bakomituna ye sa grandeur sinzili lelo aye na émission nini to thème ya émission ya mokolo ya lelo ezali émission nini tozali kokoba kaka thème oyo tobandaki mopakolami kasi lelo mopakolami 5e volume okokita na moi se o babengaka sous-thème nde ezali République démocratique du Congo ezali chambre ya papa Simon Kimbangu bokoyeba yango pamba te bokomona na bilili tokolakisa bino mpo ete boko akoyeba na bokebi nyonso ete papa Simon Kimbangu nde mopakolami ye mopakolami apakola pe bapakolami oyo bazalaka bachef de l'état kati na mboka ya mokili mobimba kati na mboka ya Afrique et kati na République démocratique du Congo. Masolo maye to thème ya émission ya lelo toko kabolango na moninga wangai oyo azali lelo mopaya ya wana na kosenga na papa Sami wabundananu akoka kolakisa bino ye po ete boko akoyeba ye na mozindo pe na molai nyonso papa mbote na yo papa mbote na yo papa mbote papa sinzili papa toko koyeba kombo na yo pe fonction na yo kati na lingomba kombo na ngai ezali Adrien Toussa Vuvu mingi bayebinga na kombo ya papa pre na kati ya lingomba nazali flitiste pe nazali conseiller na kati ya fliki Kasavubu. Merci mingi bandeko balandi bosili kolanda mopaya nanga boni boni ye amilakisi émission ya mokolo lelo bandeko balandi ezali émission ya talo ya mozindo vanda kimia okoka kolanda sa grandeur sinzili boni boni ye azali kolobela likambo ya mopakolami nani wana bapakola bandeko balandi ya radio télévision kimbangiste bosingeli koyeba ete le 12 septembre 1887 nde botamaka na mokili oyo nzambe tata molimo mosantu yende papa Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu aye na mokili bandeko balandi mokili moningani papa Simon Kimbangu asali misala ya nguya asali makamu isi ndenge na ndenge soki tozali koloba papa Simon Kimbangu mopakolami apakola bakonja mboka o babengaka ba président de la république ezala na mokili oyo ya poto ezala na afrique ezala surtout awa na république démocratique du congo papa Simon Kimbangu ye wana kaka papa Diangenda ye wana kaka papa Simon Kimbangu kyangani ti lelo oyo azali kopakolaka kaka ba chef de l'état yango nde tokolobela kati na émission ya mokolo ya lelo bandeko balandi ya radio télévision kimbangiste bosengeli koyeba ete mopaya ya ngai azali flutiste kimbangiste nde ye akoyebisa biso oboniboni ye papa Simon Kimbangu azaleli pe azwami sima nde tokoleka papa Adrien bandeko balandi ndenge ya mibengi na kotuna ye motuna papa Adrien bino bakimbangiste bokolobaka papa Simon Kimbangu molimo mosantu kasi na biblia balobi kombo moko kaka moto akoki kobika na yango nde kombo ya Yesu Masiya bino boye na kombo ya Simon Kimbangu papa Adrien est ce que moni te ke ezali mobulu
Ya solo kombo moko kaka ekoki kobikisa ezali kombo ya Nkolo Yesu Kristo biso bakimbangise toyebi yango. Po mingi bakanisaka biso Nkolo Yesu tundimaka ete to toyebi ete. Pona Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu azali ntoma ya Nkolo Yesu Kristo. Donc ye azali molimo mosanto. Po ye moko Nkolo Yesu Kristo atikalaki kolaka yango na Bible ezali. Suite au tel na Jean 14, toujours kaka verset 16. Au commun à qui Nkolo Yesu Kristo azako laka alobite et bongi mala muna kende poete na senge la bino mosungi mosusu. Donc ye moko azaki mosungi yangwana itiliza ki terme ke na senge la bino mosungi mosusu. Do ye moko pe azalaki mosungi. Matondo mingi Papa Adrien ya solo bandeko balandi ya radio télévision kimbangiste. Mo pakolami. Simone Kimbangu elobi bakimbangiste yepe azali mosungi. Pambate boyoki Papa Adrien alobi Nkolo Yesu alobaki ete boti kanga na kende pambate ngasoki na kei na kotinde la bino mosungi mosusu. Yangwana Papa Simone Kimbangu nde mosungi. Et puis Nkolo Yesu pa alobaki yetango akoya akozwa nyonso oyo ezalaki nanga. Pe akosala makamu isi misusu oyo kutu kole kangai Nkolo Yesu. Maloba Nkolo Yesu. Bande ko Papa Simone Kimbangu ayera mokili asali makamu isi nenge na nenge. Kasi alobi liloba. Alobi na 1910. Alobi boye. Ngai na kobota ma lisusu. Ngai na komi bota ma lisusu. Simone Kimbangu azali koloba. C'est-à-dire à kodonga lisusu nabo moyi nabo moto kati na mokili yangwana et monanaka le 22 mars 1918 ne botamaka papa Diangenda Kontima Joseph. Papa Diangenda ayaki na mokili yewona kaka Simone Kimbangu bande ko balandi. Papa Diangenda atei. Papa Diangenda mopakolami. Bosengeli koyeba ndenge na lobi ete ye Papa Simone Kimbangu na 1910 alobaki ete akobota malisusu. E bosengeli koyeba ete tango ya zali na boloko liboso ya wa alobaki na bana na ye ete bana na nga bino misato tango nga na kuwa moko kati na balongani na bino oyo akobota mwana mokolo wana nga na kuwa na ngonga wana yende wana ngai na koya lisusu mbala ya misato. Yangwana le 12 octobre 1951, et tango Papa Simone Kimbangu azali kuwa, nde botamaka Papa Simone Kimbangu kiangani. Tata molimo mosantu, mokonzi ya lingomba ya tango yo. Ye wana kaka Diangenda, ye wana kaka Simone Kimbangu. Ya solo likamwane pesa mina moto nyonso te, pwete ako kwa kososola yango. Kasi leloto zali kolobila ete, mopakolami. Sous thème République démocratique du Congo, chambre ya Papa Simone Kimbangu. Kasi bosengeli koyeba ete Papa Simone Kimbangu tango ya zalaki na mokili oyo a beta kitolo. Alobi le quatre coins du monde Nkolo Yesu a pesinga yango ngai Simone Kimbangu mwana ba Congo. Donc elingi koloba mokili oyo mobimba Nkolo Yesu a peta yango na ye Papa Simone Kimbangu. Yango na boyebi bosengeli koyeba ete mokili oyo ezali lopango to parcelle privé ya Papa Simone Kimbangu. Afrika to Afrique nde ndako kati na parcelle ya Papa Simone Kimbangu. Bongo République démocratique du Congo nde chambre accouché ya ye Papa Simone Kimbangu. Pona nini République démocratique du Congo chambre accouché bandeko balandi mboka oyo nde yango ne botami e Papa Simone Kimbangu. Mboka oyo nde yango penda ya asali makamu isi mingi. Ebo sengeli koyeba ete présidence de la République ya mboka oyo. Yopo ozala mokonja mboka oyo. Yopo ozala chef de l'État ya République démocratique du Congo. Il faut oleke la par Simone Kimbangu. Simone Kimbangu ye wana Diangenda. Diangenda ye wana Simone Kimbangu kiangani. Bolanda, boni et tata Joseph Kasavubu, boni ya komaka président de la République,
ba pambola kaye epai ya papa diangenda bola nanano na bokebi nyonso boni boni yango elekelaka papa diangenda kuntima Joseph mwana wa misatu wa papa Simoni Kimbangu abengisi Joseph Kasavubu alali mikolo misato na ndako na ye amemiye na bakongo pweta kende kobongisa ye pwete apakola ye akoma mopakolami pwete akoma a president de la République démocratique du Congo elobi ngai te elobi papa Jean Kalamvuila chauffeur wa papa diangenda kuntima Joseph tola nanano papa Jean Kalamvuila le 2 janvier avant le 2 janvier ba Mseka Savubu a contacté papa pour nous lobater tolingu senga kimpwanza mais papa tozana mindukite tozana ba jeunesse kimbang abakis mais minduke zalite alors mundele mopaye a servi sous arrangement par le canal ya Congo donc faut traverser na Congo parce que Mseka Savubu a en contact na l'abbé Yulu mais mundele na ye a sa sa arrangement nyonso. Donc, je vous dis à papa, il ne faut pas que nous soyons là. Papa, tu as dit que la voiture est à Tampanzoana pour nous qu'on ait une côté Sainte-Thérèse. Jusqu'à présent, nous avons dit que nous avons une place de Tilemaki. Nous avons dit que papa Landaki, nous avons dit que nous avons une côté. Et ça, il y a papa, M. Kasavubu, Tata Ngonda Samuel, Tata Mansianga Georges, Ngaï na Tata Waku. Etienne, oncle, il y a moins de bien carré. Voilà, ça n'est pas métique. Donc, tu connais que Bissou Moutouba. N'aïna papa, n'a Etienne, n'a Ngonda Samuel, tu sais que Fatim Moko. Monsieur Mansanga Georges, n'a pas de savoir, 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 n'a pas papa Kiti, Bakei, Okoti Nangar, Ndako Yabatol, Batsalakamu Nabatol, Yabatunu, Yamama Moko, Oyibi Moka Sola Zotongo Sigatangwana, Batol, Mangar, Batsalaki, Yabatol. Nekuna Mseka Savubu akana kutuna papa, Mutamun, tulimu senga kimpwanza, mituzana mbongo te. Yo, na baki ntwadisi, soko sengi, endi kutaba kupesa pasamazo yiko la papa mingi, soko sengi bakupesa mbongo. Mundelo yo mwena vandia wa ye mtu a seleba arrangement pona tsuna ba minduki maybe so mbongo zaite so tu sengi mbongo ba besi ba kuyoka ba mindele ba kuyoka tibito so sengi mbongo pona kusoma minduki iko sala mabe me yo so ko sengi ti tu zamu eloga kusala ba kupeso mbongo mbongo tu kujua ni tu kusoma minduki papa vani kima ma quelques minutes tango sareka botika kana kino lala. Mundela tuni Mseka Savubu, mais qu'est-ce qu'il a dit? Mseka Savubu a yébissié. Alors, mais moi je pars demain. Comment me dit de dormir encore? Comment est-ce que moi, demain, obligatoirement, je dois rentrer? Mseka Savubu, na mon nom, je le vis, tika ya ken wola la paske, bakoukouta na mtamuntu. Donc, il a papa Simon Kimbangu. Mais papa, il a dit, bo pesanga lettre vous préparez, bo pesanga y. Na ken nango. Ma pièce est na papa, tout le monde est en d'accord. Le 3, on a qui le 2. Le 2 va vous aller être. Le 2 janvier. Le 2 janvier. 1959. 59. C'était un vendredi, va vous aller être. Papa le dit, beaucoup de lettres, on a tous les gens, Sabino, qu'on n'est pas, nous sommes directement pour nous tirer au gouverneur. Puis nous avons tous les lettres, nous avons tous les lettres. Nous avons tous les lettres. Batuana tamba kuyoka tibitu sengende panasa mitukusira papa lobi bozobi mananda kwa nangai direct mko tika letre le samedi papa travesse na Brazzaville c'était non c'était les 3 batu letre batu kutika directement le même 3 samedi papa travesse na Brazzaville et le 4 janvier makamwe kwe wana na rompe une victoire ah babeje ba monite makamwe kwe ezali mtu musumu ta provoquer ngote dyangena kaka donc fuba luka dyangena. Basali tu kuluka na site ba yena ndako kombe de fompa na kuluka papa zate.
Mumbele nete wangu kumi na biro na uwe kumi function public paske biro neza kikuna ako kuta papa pami. Alors maintenant, qu'est-ce que vous faites ici? Papa le mieux. Si tu es venu travailler, je suis venu travailler. On est là, il y a un téléphone au gouvernement qui est venu à Zaléawa. C'est vrai ça, c'est vrai, il est venu à Zaléawa. Bien si papa, papa le mieux. Il est les hommes qui ont moussala, il y a un petit moussala, il y a un petit moussala. Donc, il a accepté papa à participer dans ma campagne d'indépendance. Donc, vraiment, il était le servomoteur. Monsieur Kassavoubou, Azalaki, ami à papa. Parce que vous avez un vélo, vous avez un quartier, vous avez un ndundu. Vous avez un pembe, vous avez un ribaye 3, vous avez un kelemba numéro 1. Donc, vous avez un papa. Monsieur Kassavoubou, tant que vous avez un commande de finance, il était recherché par Luka qui est mingi na babesi pour babo maye. Mais papa le bagay na ye ko banga te. Tata zanayo. Et fe moko elega na Mseka Sabubu. Il fallait papa bongisa Mseka Sabubu. Mais amoni na ndako moyen za kite. Pona batu. Bana na batu bazoko ya ba visite. Même dans nous sommes aux salles d'armes presque nous sommes aux squats bimé à quête au cobond de la touristique ne t'attends jamais comment à cobimé laïe pour la cobong saïe tout ça mais c'est qu'à savoir vous et à qui papa bon saïe alors à qui nini faut abîmer pendant que les basaïe ma baisse basa qui connu comme c'est qu'à savoir vous. Parce que Yibi a gokene, soit un petit porteur, ou bien il faut qu'il n'a pas route. Parce que M. Kassavoubou a zagin en dirami balé a gokene rete, soko kakan dira wanate. Alors, namintende, et si ka pompe sans zali, et zaki barrage de zaki wana, où il y avait que de commandant belge, un militaire belge, donc batiaki, militaire congolais, de tangwana congolais, actuel zaïrois. Mais, ba belge kaka, ba commando. Pendant que Luka Kassavoubou, parce que je suis un peu plus de temps. Et je suis un peu plus de temps. Mais c'est Kassavoubou, quand je suis un peu maman Fumandongo a déplacé la chambre. Il y a une chambre, si vous voyez, il y a une chambre, il y a une chambre, papa Nkuntazo Lama. Là, là, papa Nkuntu, maman Fumandongo a déplacé. Mais c'est Kassavoubou a passé trois nuits. Ah, on a dit papa, là, là, qui a on a dit. C'est comme la baie Yulu. On a dit que papa, Fumelong. La baie Yulu, elle a là qui trois jours à voir. Et Zali te baille, il s'y a été. Mais c'est Kassavoubou, t'as un zoko, y'a, n'a pas de zoko mona. Ma collaborateur, c'est Kassavoubou. Baille, qui coboye, n'a qu'à n'a songi songa batoumé, batatan kanza. N'est pas de bazaki, qu'on soutenait Tata Kassavoubou. Mais. Lukwatu tuzana na sisema kuwe la o ngai kasi oyu kunate ndesi kaya kukabula bango. Puna kukene baza hii, kukene ezaki mngoma lamu, kuyebi avayu kuma na pombe sansa na mintene na se wana, soko lungi esikaba yu kusala simitere mea okama tinani wana, ndeleza tutuwa, fu mwona batubaza kuna na musika, mamoni te baraze zali. Misi Kassavoubou lengi alobi, seti fasi zesu zarete, fu mwona kanga makaka. Papa le dit, ah, M. Kassavoubou, comment on n'a pas cité. Mais tant que comme on a monté le bâté, nous ne sommes pas tranquilles. Alors, mais, papa, mais vous m'avez trahi, c'est fini, moi je suis arrêté. Papa le dit, ah, mais nous sommes assez là, où il y a bien de sous-outé. M. Kassavoubou, tellement, à mon avis, il faut que je ne me papa le vinaye, que le vélo côté, pour être tranquille. Mais surtout, comme on a monté le maté, comme on a barrage, papa fait une porte à Kiti, on est à mon avis, papa, après si papa salut, monsieur, comment ça va? Ça va? Et à la maison, ça va? Où est-ce que vous partez, papa le vit? Mais qui a un casango de côté, on est malade?
samba tuna ba nani batu bazana fati orke tenza kina papa kasabubu mutu mususo kubosa na kasabubu te mesika sikoyo jame basari rurandu konti kena fatiri batu mususo bazali ba monika ka papa ye moko balubi kene malamu bafunguli baraj papa liki papa suka kina kasabubu te uyemi na luzumu avant que descendre montagne au zoom cimetière mokeza wana à droite soko longwe pabo ya droite nde voiture côté na zamba eza voiture ngai kalambuila ya ngai ngam na memakite me muntu memakia zakina vola tata luvanga ferina mebeza yee muntu zakina vola voiture côté papa bakisika na musika saba mungi sisidi au retour na même intende musika saba abosa nite alega kiawa. Nous avons passé par ici. Nous sommes passés par mais c'est fini, tout le monde. Donc, à bon sens, nous sommes passés par ici. A Komi, Papa Kiti, Nenga Salaki, Batouni, mais il y a des gens qui sont venus à la maison pour nous dire oui, et comment ça va bien. À fond le barrage, Papa Niki. Et là, c'était Papa Azaki Moutamouki. Batouni Domingi et Papa Jean Kalamvuila. Atako yo okufa okenda na yo kasi otika maloba bakongo bakolobaka lia na yo biloko mowei atiki kasi maloba ya mowei kokakola te bosili kolanda bino moko boni boni papa Jean Kalamvuila oyo azalaka nzeneneke po ete mboko oyo ekoma dipanda mboka ezwa dipanda po ete papa Joseph Kasavubu akoma président de la république nzeneneke né papa Jean Kalamvuila. Papa Adrien, Olandi papa Jean, au bon bili kamoni. Vraiment, elo qu'on a landi penza, mais à Makasi, Nesikawana, Namonike, papa Diangenda Kuntima, papa Joseph, pour combien d'années Joseph, vraiment a participé, peut a facilité l'indépendance, oyo ya mboka na biso, oyo ya to yembeli ba tcha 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 banini, mais yende mouta participé. Peut à faciliter mbongo oyo yaye argent de poche mbongo de poche deux fois bimisaki mbongo mbongo na eske atalaka kosala atalaka chomeo bien na papa Diangenda a salaki na gouvernement belge azaki secrétaire particulier au gouvernement général moto mwindo ali bosso azaki na salaire oyo ya solo ezalaki papa Diangenda. Donc, qui m'a pas embatté? Et moto mwindo ali bosso passe ma voiture. Voilà, ou en République démocratique du Congo. Papa Diangenda. Alors, à participer spirituellement et matériellement, il faut préparer un président. Mais ce Bolandi chauffeur, il a lobby et belé, mais. Donc, Azala qui na mingi. Mais il y a un scénario, il y a un scénario, il y a un théâtre, il y a une invention. Mais ça, il y a vivaki. Témoignage, je suis là pour biso ba Congolais, toye bake, papa Diangenda, ne yende mota prepara ki le président Joseph Kasavubu, boyo ki même, le président de Oyonani, Abe Yulu, Oya Brazzaville, président ya Congo Brazzaville, yé pa lala ki 3 jours nanda kwa papa Diangenda. Président Kasavubu lisusu, 3 jours, nanda ko papa Diangenda et ake na ye na kasangulu ake ne ko préparer. Donc, ce qui totali malamu, vraiment bandeko, papa Diangenda, azamuto yo, tito sakanela ki na kati ya mboko yo toyeba ki ete. Donc, il faut l'histoire vraiment et lobama na ndenge zali, po bana o bakoya, na biso to zali toyeba ke. L'indépendance ya mboka na biso, il faut d'abord citer papa Diangenda Kuntima. Oya boyaki na yekutu minduki. Bayaki abimisa mbonga somba minduki ya biminduki te. Toko kende nango na mabondeli, pena ndenge bango bayebi mission ya tata na bango. Po mingi bao yebateke, papa Diangenda baza kosala mission ya tata na bango. Tile lunde papa die Simon Kimbangu kiangani, azako continue mission ya papa. Oye monko, poye monko kaka Simon Kimbangu, bako mako loba ya liputa, bamususu lelo to lobi, alati veste, ye monko kaka. Donc, monsieur, ça va continuer. Ti va continuer, na kanisi papa Sinzili, toko banana li solonde, toko continuer. Matondo mingi, papa Adrien, ya solo bande kubalandi ya radio télévision, Kimbanguiste, thème, ya émission ya mokolo alelo, mo pakolami. Sous-thème,
République démocratique du Congo, chambre à coucher, Yasimoni Kimbangu. Yo, okoki kokoma, chef de l'État congolais, te, soki Simon Kimbangu a yebiyote. Wana, sa grandeur, sinzili, on a zo mosala ya kobeta kelelo, ngayo na gali koloba. Yo, okoki kozala, président de la République démocratique du Congo, te, soki olegili par Simon Kimbangu te. Yamwana bandeko na kokanga bino te, Bolandi Boni Boni et papa Joseph Kasavubu akomaka mokondia mboka. Chef de l'État, premier chef de l'État, le loyo héros national. Toke nenano na mokondi wa mibale, oya benga manga na kombo, le maréchal Mobutu Sese Seko Kukungwendo Wazabanga. Papa maréchal, ayoki sango ete papa Dangenda akufi. Papa maréchal aye na matanga. Pamba te ayoka ki sango ete cortège oye memaki nzota papa Dangenda. Tango e komi na Kingasani, bande kwa Kingasani ba bamba ki ango mabanga. Motoyo atongi bitelo, atongi ba l'hôpitalo, alongo si ba fazer ba komi bato, alongo li ba chege ba komi ba pasteur, ba komi ba chrétien. Tango ya akufi récompense mabanga. Tata Mobutu Sese Seko Kukungwendo Wazabanga ayoki babambi mabanga aye na centre d'accueil aye koyebisa Boni Boni ye akomaki président de la République du Congo kasiye ezalaki République du Zaïre tolanda le maréchal Mobutu. Il y a un
osalisi bato mbangisi na ngai mingi okokoma moto monene mpe soki okomi moto monene kobosa na bato mbangisi na yo te osalisi bango mpo mokomi ntango okoma mokonzi monene na malaka ya nzambe continue kosalisa sango batata bamama bandeko 1958 nazali na émotion mingi na bosani tache na sanza mais nayebi te ezalaki na 1958 kasi soko botali histoire ya Zaïre nsima na maloba ya papa Tiangenda soko obandi na 1960 ndenge nazalaki na table ronde te nakomi na ndenge nazali na yango okomona te tata oyo alali oyo babwakeli ye mabanga azalaki profete na kati na biso bolobaka profete obele tata na ye ye azali profete makambo ye alobelaki ngai yango esalemi ndenge ye ayebisaki ngai yango moto ayebaka te na kosenga na ye polimbisi mpo alingaki moto ayebaka te kasi ntango naoki sango na makambo basali na ye na liwa na ye epesi ngai emotio na kosenga alingisa ngai ekokaki ngai nabimisa yango te nabimisi mpo eyebana te ye wana alali témoignage euti na chrétien katolike ya telemi mpo na ye profete Kimbangisi matomingi kuna na ngambu ya régie na elema kitoko bosili kolanda le maréchal Mobutu CCC Kokukungwendo wa Zabanga boni boni ye akomaki chef de l'état tozali kosala démagogie te tozali kosala propagande mutu te kasi tozali kolobela likambo ya Simo Kimbangu tozali kolobela likambo ya République démocratique du Congo oyo ezali chambre à coucher ya ye papa Simon Kimbangu bande kobalandi elingi koloba te pamba te lobi lobi awa na 2011 tokozonga na belektion yo pota mbango okende na nkamba te yo mituna na sia motema na yo yo olingi kozala président de la république kati na mboka oyo eske oza mopakolami soki ozali mopakolami nani apakola yo eske olota ndoto omona Simon Kimbangu eske si bosolola na Simon Kimbangu yango wana bandeko balandi papa Tiangenda oyo akomisaki Joseph Kasavubu Mobutu Sese Seko akomisi bango ba président ntango ya waki sangwe panzani basusu balobi bakataki moto serkei na ye ndenge ekangamaki ndenge wana na kati moto ezalaki te basusu balobi makambo ebele yango wana tozonga na régie po ete boko akolanda boni boni ye papa Tiangenda akufaki et témoignage ezali ndenge nini papa José Kisolokele yebisa biso papa Tiangenda akufaki boni boni tous les manquements que tous les enfants et les petits-enfants ont eu à votre égard durant toute la durée de votre vie. Cela pour diverses raisons, l'enfance, le manque de discernement, etc. Par ailleurs, on fait lever d'aider, de protéger et d'assister notre mère, Maman Mfumalongo, que vous nous avez laissé. Profitant de la même occasion, nous vous prions de pardonner tous ceux qui, au passage de votre cortège funèbre, vous ont soit insulté, soit jeté des pierres comme l'ont fait les Juifs au Christ. Papa Koufi na miso na biso ezali chance munene tikete bomona bato oyo bazalaki pamba te nsima ntango meme biso tokozala te bato baya kokoso papa Mfumalongo liboso azongisa molimo alobaki alongwe Kimbangisi akomi boye wana eza lokuta tika na benga bomona bango mbangu mbangu papa Benansilu mama Doneta Papa Pasteur Elebe, Papa Pasteur Kina, na
Yaya Marie, moi c'est Pasteur Kina. Papa Sami, le Kinangaï Tozala Kinaye. Na papa Martorel, Boyanoki. Bandimi Bamona, Binopo, histoire est à la déformité. Bako Sabiso plus tard, te que voilà papa Mfumalongo. Azalaki magicien, li poswa koufandimi ke naza magicien, ou bien le baki makambalo kuteza boete. Nabandi bangoyo oyo na bengi, bazali délégation oyo tozalaki na bango na Suisse, tokendeki biso 6 en partant d'ici. Tozalaki papa, maman, ngai. Mama Donetta, papa Bena Oza, directeur du cabinet à son éminence, na papa Elebe Oazali Pasteur. Papa Pasteur Kina Oazali ambassadeur en Abisona Espagne, Tokendaki Kokuta Epuna Pambate Azali Pokilo et à papa Nabiso. Tolongwa Kiawa le 18 juin Tokei na Braza et Pongaki Tozo avion le 19 Potokomana à Genève. Kasi, et le Romoro très important à souligner. Papa alobaki na bandimia Braza na kozala musika te mobembo na ke na poto kotala bandimi pona kopesa bango makasi na kosala kaka 3 semaines na poto na kuhumela te me biso totali poto tozana mangombe pele na France na Suisse na Belgique na Hollande na Espagne il fallait to koma na Londres bamboke pele ye papa lobi 3 semaines tokota la mangomba na nyoso na 3 semaines ndengeni tangu tokomaki na Genève tolobi liboso to banda tourne bongi papa pe mamuke pa mate to monaki nzoto na ele mbaki mingi na musala muneno ya bandai kosala tozalaki na biso malamu kasi liboso to banda tourne wana to monaki nzoto na ye ekomaki mwa malade le 30 juin na koloba makami bale pe na silisi na ngai. Na le 30 juin, na 7h du matin, papa a bengi biso, a téléphoné biso pa maté biso to bandé ko la pa imoso na balé ki na ngami balé. Alo bibo ya sikoyo. Nzoka ndé biso to kansa ki a benga ika. Ko nzoka bengi pe délégation yo ba compagnie ki biso bandé ko la pa cousine nanga ona la ksa ki bino. To komi wana na se pa papa zalaki to koti asiliki. Pamba teto koma ki mwa retard mouke. A siliki alobi, bino bokomi bosoki ba bengi bino fubo ya kanoki. Pamba tenga tangu papa simoki mbangu wa zalaki, soki ya bengi ngata musala nini nako sala, nako tika musala wana na kembangu. Bino na bengi bino bosui retard bobogo ya pa inangai. Bongo soki na kufaki. Eloko ni boningi ko yepa. Nde makamu ni boningolo, tangu na yoki boi na kukaki suko kanga mote mate. Pamba tena yoka ki apesa ki liponde li moko ya mawa. Na bandi kolela tangu bayana nga bayoki na bandi kolela na mama biso nyonso to bandi kolela makasi tangu papa yoki bongo asimbi ngai asimbi biso nyonso bandi kopondela botika kolela libotika aye koloba ya solo na lotaki ndo eloko elilisaki biso mingi alobi ngai na loti ndoto moko papa simoki mbangu aye kozwa ngai alobi tokokende na ye kasi tangu aye kozwa ngai papa nkulutu papa kisolokele o atikaki biso na nzoto depuis le 17 mars aye akodefendre aboyi alobi papa me ye azali na nkuna mosala eza munene batikali kaka bango mbale bongo ye soki akeba nani bakosala mosala wana kasi papa simoki mbango azalaki strict abe antuka tokokende na yo lelo wana ezalaki le 30 juin le 8 atindi papa Sami na Prisen ndenge na lobaki depuis dimanche le 5 le 8 wana tozalaki na biso tongwetani malamu tomoni respiration na ye ekomi lisumu bulu me papa ndenge nini kaka boye alingi suko loba na bato te tobandi kobanga tolobi nono papa za susu bien te kasi bo tuna ye makambo akoloba lisu te esalaki biso pasi ti tuye kokoma na 11h30 midi tangu tokomi na ba midi 25 bopema ya papa echange tuye kokoma na ba midi 29 papa parce que nabosanaki likamoko très essentiel très important ezalaki soki tofandi na ndako ezala yaya za wana
yaya Marie omona bengi alobi mama yaka mona yaya soga ye alobi toza lerni oyoka yaya tali neti sko toza 14h25 oyoka yaya alobi toza 14h25 atuni lelo datini yaya pesi dat alobi mukolo nini apesi mukolo kaka ndenge wa bo ekoma kina biso petite na papa sa miso to vandi mukem ke totali monte parce que papa koma ika mukem ka tuni biso air atuni biso mukolo atuni biso date tango ekoma ki na midi 29 papa pe mi mbala misato donc a pe mi makasi mbala moko mi bale ya misato et si le pe me katen atondo mingi okuna na regi tadi davwezoka tokoroje na ba element tali ko pesa biso bande ko balandi bolandi boni boni papa dia ngienda akufaki papa Adrien meto moni kuna papa bituvui di kangani zako conseiller direct ya tata mokonjabule azotanga discours mais pona nini kaka ye papa zako entre ta bana ba dai bele ba mikolo ne pe bazali mais pona nini kaka ye papa zako na ba circonstances et au tomoni ya liwa papa dia ngenda yebe mtato kotanga nkoma ton kasa pona nini kaka ye. Merci beaucoup papa Sinzili. Au moins na kati ya famille mwana ya yebaka koloba pe aza mayele akana maîtrise ya ba situation ye wana mwana yo tata kolingaka mingi kopesa ka pe makambo et puis likamoko papa Adrien bat bayebaka te bana papa kisoloke la boti bana papa dialunga na boti et bana papa diangenda aboti oyo atanga oya dwa titre académique na bangoni onso batiaka makelele yewa continue no papa. Oui ya solo parce que omoni kotanga yango mtepesa ka mutu mayele papa zako moko mosusu sale mission moko na landaka yo papa Sinzili olobi papa zako azali antenne parabolique ya mokonzi. Ah soko sombi ba pareil na yo tala na ndako soko antenne za te lokola télévision neti télévision soko sombi ya pareil wana soko antenne za na ngote et puis télévision za ka cher hein. Oui antenne par antenne na mon télévision $500,000 mais antenne mais antenne $10 soko sombi pe ngote o ta pe te vete donc ezali ndenge ya zali donc aza important au moni sa façon d'être hein. Donc Azali na maîtrise au niveau important quoi important quoi Azali Mokolo mosusu wana centre d'accueil to vandi biso bana ko récupérer na uti na ba chorale mingi musala nzambe zotinda biso mingi to sale belé na kati ya Lingomba papa diangenda alobi ke ngai na lembi to lembi nga na lembi papa kunutu alembi papa ki dialunga na alembi so botali ba santé na biso to za susu bien té. Alors, Ezaki loba montazo ibisa biso ke biso ito ke na biso. Alors, papa Zako a comprena ki eloko wana. E ye moto azwaka parole tango bana nyonso ya bango ba papa ndengo tangi wana bayaki kolala. Biso pe bana koreki to akompanyaka bango po baba ndeko. Alors, tango papa Zako azwaka parole ena ki Kongo wa. A lobi ki Kongo yo penza donc. Et puis nyonso na moto a lobi nyonso na moto oyo eza penza sikoyo ke tata. Atali alobi ndeto kaka jukwa na papa bimisaka mwali kambo abi bon na yoki bino vraiment oyinga ko sala meko sala masusu te abandi ko berse papa Zako donc tellement monaka ke mwano yo eloko na kokaki ko sala mais na maloba na ye elongoye ezaki grâce à papa Zako toujours na ndenge tolandi na ba image awa papa Zako tala ba bambi tata na ye mabanga. En tout cas, ce qui peut n'engager papa Sinzili, plainte. Mais il a cinq bolimbisi, a cinq libamo bolimbisi. Donc vraiment, papa Zako Azali très important. Même les autres babona ba situation difficile na kati ya Lingomba, papa Zako vraiment Azali ko jouer ba rôle na ye. Même étant au papa dialunga na kufi, pouete ba pesa sango na bandimi. Papa Zako kaka. Oui, Tolanda qui t'a m'appelé Bissol solo et t'a m'appelé qui n'a braza n'a voyage n'a papa Bolim Bissanga pour sourire et Bibi Makasi boy. Mais Bazako Sengaye a signé, ma refusa qui t'a ba niveau moko à l'obaga signé à gaga capon en fin donc et à signature. Voilà, Mandeko Balandia solo toko zonga émission ou bimba poto sali la
le général, conseiller direct, ya tata Mokondia Boule, papa Simon Kimbangu Kangan, conseiller direct na ye Yanguya, ou to kobenga ka papa Bitouvuidi Kangani Zako. Ya solomande de kobalandi, le loto zali kolobela likambo ya mopako la mi 5e volume. Bolandaki boni boni et papa Mobutu. Tobandaki na papa Kasavubu, tokiti na papa président Mobutu. Bolandi boni boni papa de Alungana. Akufaki bande kobalandi. To papa de Angenda pa akufaki. Bolanda nanu. Ye papa Zako ndengi to lobi. Papa wa yetango akufi. Ye ne mutazwa ki maloba. Sima ya kolanda papa Zako nde to ko chité. Botala na bokebi nyonso troisième président de la République. Akomaki mokonji. Boni boni. Liboso ya koma mokonji. Alekaki na betape nini. Tola nananu liboso papa Zako. Boni ya anonsaki liwa. Ya papa Dialunga na kianga ni Salomon. Alors ke ba mikolo ne bazali. Bola. Depuis 7h, je Papa Oye. Oye. Papa Oye. Oye. Papa Oye. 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 Et toi, tu montes en Ba Maman Oye. Oye. Ba Maman Oye. Oye. Ba Maman Oye. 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 Tu tiens de l'église. Ba Tata Oye. Oye. Ba Tata Oye. Oye. Ba Tata Oye. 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 Fondation de l'église. Ba Jeune Oye. Oye. Ba Jeune Oye. Oye. Ba Jeune Oye. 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 Espoir de l'église. Oye. Espoir immense église universelle. Papa, leg ya loba ki boye. Mbala mususu, toko kende. Mbala mususu, soki papa kuru tute, ngayi. Soki ngayi te, papa mpumambanga. Boye bibe, boye bite. Boye bi yangu, eh? Ingeza. Wala. Na yango, biso baki mbangi, toko kamu akate. Depuis 10h30, de papa a été à rejoindre Bande Konaye. Kimbangiste, oye! Oye! Oh. Kimbangiste, oye! Oye! Nayango, oye, oh, nous, c'est Tikale, Lingomba et Zale, papa secrétaire général à Zale, collège et Zale, Bakoye et Bissabiso, aussi le Sibé, bon, comme Missa, tu n'as pas mon attaque à moi, la paix. Gina, élément aussi le copé Sabiso. Bande Ko, Balandia Radio Télévision, Kimbangiste, Toloba Kinabino était. Mokilio yo ezali lopango ya papa Simon Kimbangu. Afrika nde ndako kat na lopango ya papa Simon Kimbangu. Bongo République démocratique du Congo chambre à coucher ya ye papa Simon Kimbangu. Bozali kotala boni boni ye papa Simon Kimbangu. Ye wana kaka papa Dangenda. Ye wana kaka papa Simon Kimbangu kyangani. Papa Dangenda tango ya talaki bomoi. Boni boni depuis 1958, Bandeko Balandi a bengi tata Mobutu, a sambeli pona ye, a pamboli ye, Mobutu a komi mopakolami. Et dalaki na 1958, et bino moko bolanda ki ye tango ya peta ki témoignage. Botali, a pambolami na 1958, le 24 novembre 1965, Mobutu a ye kokota na pouvoir, a komi chef de l'État. Nenge moko na papa Joseph
Kasavubu. Na 1959, papa d'Angienda nanda kunaye bolandi, a pamboliye, a memiye na kadangulu, poeta kende ko bongisaye, poeta ye azala président de la République. 1959. Et na 1960, ye a komi moko djamboka. Kasibo talaka. 59 bandeko balandi, le 24 décembre 1959, le gouvernement ya colonial belge, ba colonisateur oyo ba kambaki mboko yo, ba salaki reconnaissance officielle ya église kimbangiste mokolo wana, le 24 décembre 1959. Et mobo e landaki, na 1960, le 30 juin 1960, ne tozwaka dipanda. Bota la pena no tozonga nan no mwasima. Le 24 décembre 2009, Lingomba ya papa Simoni Kimbangu ba feta ki jubilé 50 ans ou ta reconnaissance officielle ya Lingomba et pa ya Bulamatari. Et tango tokomi le 30 juin 2010, Bandeko Balandi, jubilé ya mboka Congo. Est-ce que ezali hasard? Ponini Lingomba na République démocratique du Congo ezali kotambola ka nzela moko. Et bandi na Lingomba et souki na l'État. Est-ce que c'est un hasard? Est-ce que simple coïncidence? Est-ce que moko na moko amituna Bondela Benga Simoni Kimbangu tunaye, est-ce que dali coïncidence? Est-ce que dali hasard? Ayoka kama bondeli ya batu nyonso akoyoka yo. Ya solo bandeko balandi na lobaki na bino ete tata Kasavubu papa d'Angienda pambola ki ya komi mokonji ya mboka. Papa Maréchal Mobutu, papa d'Angienda a pamboli ye, a tako ye papa d'Angienda, a pekisaka ye papa Mobutu, alo bate zalaka sekre ya bato basak. Papa Mobutu, papa d'Angienda, na molonga nina ye wa yambo, pe wa mibale mama Bobila Nawa. Kasinatina yokaka, nenge mabwake laka ye mabanga, ayaka komi bimisa puasa. Sikoyo tokoleka bandeko balandi na chef de l'État oyo tozali na ye leloyo to 4e président bandeko balandi ba Congo balobali sese moko bakolobaka nkundi ambote muna tango mpasi botala tata mokonzi ya bule avandi na mboka nkamba kasi bosengeli koyebete papa de alungana kanga ni Salomon tango ya azali na lubomoyi ayambaka papa Joseph Kabila Kabange, chef de l'État, président de la République. Tango papa dialungana kiangani Salomon awei bandeko balandi ye papa président Joseph Kabila Kabange akende ki ko rendre hommage esika mwana wa mibale wa papa Simoni Kimbangu kolo Yesu papa dialungana kiangani Salomon esika ya waki na kokanga binote bino moko bolanda uboni boni et papa Joseph Kabila Kabange ayaki ko rendre hommage na matanga ya papa dialungana kanga ni Salomon bola.
Bino mingi régi elema kitoko bosili kopesa bino. To kopesa biso. Ya solo bandeko balandi ya radio télévision kimbangiste parmi bino balandi ezoami mama sinzili oya bengami na kombo ya Nzao Beatrice ye molani molene. Mama na Sam yepe molani monene. Et pour l'animité, Maman Émilie, Yepe, Avali Molani Monene, ya Radio Télévision, Kimbangiste, Bande Kobalandi, Todali Kolobali Kamamou, Touya, Oyo, Mboka Oyo Congo, et Dali, chambre à coucher, ya Papa Simoni Kimbam. Papa Kabila, Ayena Matanga, Boussili Kolanda Naba Image, Asuka Kawanate, Tango Ye, a commis président de la République, Bande Kobalandi, Mpokoso, et Kotaki Kati na Mboka Congo. Boyebi bandeko na biso oyo ba Rwanda bayaka kokote la biso bitumba bizalaka makasi na Goma bana ya Congo bakomaka kuwa ya mwana bandeko balandi et papa président de la République Joseph Kabila azwaka mokano pwete akoma na mboka nkamba akele kokuta na Nasimo Kimbangu pwete asenga ye bitumba bisila na Congo bandeko balandi pona yo longwa Esika yo uti, okoma na mboka nkamba, ekosenga ka bupikiliki, ekosenga ka nguya, ekosenga ka volonté. Bola nananu, tata Joseph, Kabila Kabange, botala nanzela, boni boni mokolango, mvula ebeti. Potopoto nini yakutana kinango. Patinage nini, adhali mokonzi, akokaki katikati ya nzela, apesa ordre, ete nzela, dhali mabe, pamba te nzela wana, Bato pingi pe bako waka. Ako kako yebi sa korteje ete. Toba lo kato zonga. Kasi alobi toujours go. En avant. Pamba te alobi. Ngai Joseph Kabila Kabange. Face à face. Na Simo Kimbangu. Boko la nanabilili. Boni boni. Premier président de la République. Oyo akei namboka nkamba. Nanzela ya mutuka. Premier président de la République. Oya kei na nkamba, ye moko na volant. Ya jeep, adhaliko pata pata na poto poto, adhaliko bunda, boko landango na bilili. Premier président de la République, oyebi na nkamba bako tonga kabandaku, pona kolali sabakonzi. Mokonzi aliboso, oyo alalaki na nkamba, ne papa Joseph Kabila Kabange. Yangwana, liboso na zonga pa ya mopaya nangai, Na kotye la bino nanu image, Bolanda Boni Boni, chef de l'État. Son Excellence Joseph Kabila Kabange, atika kimboka Kinshasa, poete akende nankamba Yelouselemi. Wuta Kinshasa, ti nankamba, ye moko au volant. Mobali Anguya, mobali yabo pikiliki, Bolanda. Ouais.
protéger les feux. Voilà. Ok. Voilà, voilà. Moi, on m'a déjà fait. Apparemment, il me l'aurait mis sur les pyrénées.
tant que les rues sont droites, il n'y a pas de problème. Mais l'autre, le premier là, il est braqué là, c'est super. On va attendre. C'est très important, oui, oui. Parce que le jour où il y aura, même si on a passé la route... Non, même je donne un exemple. Vous faites parmi vous, il y a... Même l'ancien, même l'ancien année. Matondo mingi, l'idée de la toko Roger, na élément qui toko yo sili ko pesa biso. Bande ko balandi, mingi bakamwe. Eh, papa Joseph Kabila pe akende nkamba na mutuka. Yemoko agali ko mema motuka ndake ndeki na nkamba ya mwana bande ko balandi bakoma ka chef de l'état ya République démocratique du Congo na nzunzu te oh non ngana na nzunzu nanga ndenge batu musuba lobaka moi aussi je suis te faut dans la mopakolami papa Adrien Olandi son excellence Joseph Kabila Kabange na motuka agali ko kenena mboka nkamba. Ma canisse n'a eu la boni boni. Na voyage où il est à Sali. Vraiment. À Salaga. Ma canisse n'a eu la voyage n'a eu. Sogi Natali. Et zongi moi. Ma canisse n'a eu zongi moi sima. Natali. Dengue papa Kalambou la lobaki. Batongé la ki. Ba président Bandaku. Nankamba. Ndako to benga kandaku ya mon koto. Nankamba. Batonga ka yamopona. Papa Kasavubu. Akendaka na ete. Donc, comment on combat? D'accord, il y a trois niveaux. Il y a un niveau pour le président Mobutu. Comment on combat? Alors, le seul président Otomoni a eu un combat trois jours. Vraiment, Zali, papa Joseph Kabila. Mais, papa Sinzi, les hommes, ils ont pété un combat. Tango salaka tourné na ye na zoe ba tango komi président pona mbaliboso lera koti penza na kiti ya bokonzi asalaka tourné moko boye tango komi tura ba Congo asalaka pe escale na ye na nkamba kutanaka na papa Mbanza Yesu Christo akutana na ye apambola ye
Oh, on a bon moni à Moutouka, on a patiné dans la montagne, table ronde. Ah, au CDP volanté. Au CDP volanté, on est là qui voyage à Bilaka. On a su qu'on voyage au Bozo, qui a mon paco l'ami, y a Bilaka. Donc, si qu'on fait comme un Kamba, à Kendeba Bongisali Kambo. Avant ma Kamba Sen City. Donc, on a des voyages à Kendela qui, oh, et ça dit que Mboka n'a plus sur le lot de démocratie et Vandi. Voilà, ma Congolais, faut beau. Bon, on a un lot comme on a des longues, bah zipa. Mais donc, papa, n'a qu'à taille, n'a qu'à tout le monde, non, pour continuer na yo. Mais Tolobi, n'Afrique, pe, papa Simone Kimbango, papa Dengenda, Kotia, Kapé Bakondi. Ozana, les Kamomoko et les Kan Afrika, Oyo, papa Dengenda, Sala, Motupa, comme il m'a dit. Bandeko. Est-ce que Bogondi Manga? Nelson Mandela. Pona abima d'abord na prison et zalaki monseigneur Desmond Tutu na Afrique du Sud ba ebié a pena RDC to ebi o ba sambela ka mingi to ebi kombo ya tata wana yé tanga monaka bolimbi sangana bosani vraiment bané tanga monaka ke passer ekina Afrique du Sud mutu mwindu akoyiko kende ko lié sika ba mindele bazate donc apartheid do boyoka Ayaka awana tangwana Zaïre ye posa na ezaki akutana papa Diangenda akomi awana centre d'accueil akuti ke papa Diangenda azali na niveau ya Nkamba po papa Diangenda ndo sa 5 mois na Nkamba bakende pe ko préparer ka makamba mboko atuni balobi ke papa Diangenda sur place ta regretter abi mais ndenge nini ngana ko solola na ye babi bon tangwa toza ko utiliser ba radiophonie. Babi parfoni bokoko solo la nabino. Abi en tout cas même parfoni malamu na solo la na ina kokiko zonga te soki na solo na yete. Ayaka na sala foni. Ba defin papa mangiki la se bakenda, ba ngonde ba kokai ko témoigner makasi. Et tango akomi ayoki kaka mongongo ya papa Diangenda, afuka mi alobi a nzambe na ngai na sepeli ndenge na yoki mongongo na yo. Ne atalisi ba pasi nyonso ezalaki na Afrique du Sud. A sengi que vraiment ceux qui ont coquillé ça les locaux moko pour Nelson Mandela abima na prison. Papa Diangenda alobaka na ye oyonyon soyo sengi et ko sala mandenge yo sengi yango. Effectivement a sepela ka lobi merci nzambe na ngai. Papa Diangenda tanga ye Kinshasa akangisa ki biso oyo ngana ko lobawa biso. Ba jeune akoreki na ba jeune kimbangi se baka disponible. Tout ça là comme bondeli ya kosakana te ba sacrifice ko lala na mabele ko lia te pona Nelson Mandela abima na prison. Alors comment le 11 février Nelson Mandela abima na prison. Le 12 février ezali date anniversaire ya papa ki solokele. Moi na papa Simon Kimbangu aliboso na centre d'accueil papa Diangenda lobi vraiment ba jeune bolongi. Poso ki Nelson Mandela abima ki tendeze chèque. Ya mwana papa sinzili. Papa Diangenda a participé na makambo mingi. Mais ba Namibi wana ben dependance na bango biso sala mabonde. Yangwana biso yongana ko lobaboye na ebite so bondi makeli bondeli yangai ebimisa Nelson Mandela parmi bato ba to bondela. Donc yangwali kamunazaki nango na ko lobela ba konji mususu na ba pays mususu. Eh abakisa ki papa sinzi limbisa ngai. Oui toke papa. Alobi tant papa Nelson Mandela bimi na prison. Papa Diangenda simbi micro na kati église ya lawo le banena secrétaire. Abi Nelson Mandela bimi na prison et après. Oh, mais biso peut comment tu as sur la question. Mais tout ça il m'a bondé les abimi. Mais papa Diangenda lobi et après Nelson Mandela a comme président de la République na Afrique du Sud et lelo azali vivant. Donc na ebité soka yebaka ndenge nini abima na prison soki ba betela ili solo to ebité mais Zaïre na tango wana biso ba jeune kimbangi semtosa ki mabonde liwana na recommandation ya papa Diangenda ndenga ka prepara ka na ye ba président matondo mingi papa Adrien abande ko bana dituzali kokoba sikoyo bolanda a pati pati a bundi na ba patinage a bundi na potopoto bande ko balandi le président de la République démocratique du Congo a komi na mboka Nkamba. Bola na naboke binyonso, boni boni ba moyambaki.
chers hommes qui flottent. Merci.
si qu'ils allaient être à Coco. Est-ce que Romain est là, hein? Romain est là? Même dans la tête, hein? Tondo mingi wandi boni boni tata mukonja mboka akomaki na mboka nkamba commentaire eza nango mingi te atima kolo na ye na mboka nkamba akendeki na likanisi moko botali t-shirt na nzoto pamba te souci bana baye bazali kokufa kuna na mboka Goma oyo bandeko ba Rwanda bazalaki koboma biso bakotelaki biso na bitumba ya nko Yangwana papa Joseph Kabila akendeki koluka elongi ya Simon Kimbangu. Alali tongo etani Bolanda president de la République bandeko balandi akoti na ndako ya Nzambe mawane na motema aboyi tribune ake kovanda na ban esika ba Kristo bakenda kovanda babondeli ye papa chef de l'état ozali mokonzi monene kende kovanda na tribune bandeko balandi mokolo wana tribune yanda kwa Nzambe ya Nkamba bakonzi nyonso ezala bakonzi ya Lingomba ezala bakonzi ya mboka bakimaka yango pamba te le président de la République son excellence Joseph Kabila Kabange akimaka tribune akeyi kovanda na ban po ete banane baza kokufa na mboka Goma et puis aye kolele pa ya Simon Kimbangu po ete mobulo mosila bolanda papa président na kati ya ndako ya Nzambe bokolanda pe boni boni le révérend Wumba oyo akotambulisaka école biblique ya Nkamba mateya nini ya pesaki Roger Toko zongisa biso nano na Nkamba Yerusalemi. Na 30 ans ndenge David abandeke mosala wane za ku l'accepter tata nzambe apona kalibota na ye soki otali na 2 Samuel na chapitre 5 verset 4 nde bomoniete Daoud abandeke mosala na ye na 30 ans ndenge tata na biso elombe abande mosala na 30 ans biso banso toyebili kambo yango batata na bamama na luyembo ya Daoud mama na likambo ezali kunete koponama. Soki oponamite ata oza kowelela ikosimba te.
soki botale na Jérémie chapitre 1 verset 4 à 10 tatanzambe azali kolobete Jérémie nano zalaki na libumu ya mama na yote na yebaka yo nano botamite na bulisaki opweto za la mosali na ngai na ba Galatia pele susu na chapitre 1 verset 15 Paul azali kolobete Oyo aponaki ngai wuta na libumu na mama na ngai ete apesi ngai mukumba mpote na sala mosala na ye kopona makowele la te batata na ba mama eko simba te na Jean chapitre 3 kuna baza koloba histoire toyebi soki otana chapitre 3 kuna okomona ndenge tata nzambe atindaki mosako le Jean Baptiste Asakolaki, abatisaki pe nkolo Yesu, mokolo mosusu nkolo Yesu asako batisa bato. Bayekoli ya Yohani Batiste bakendeki na Jean ete, moto oyo obatisaki yepa zaliko batisa. Nisi mokanda ya mibeko biso bakimbangiste ekumi lukula nzembo. Papa Fumalongo alobaki na biso ete, tangu tata nzambe abumaki mokili na mai, Bato bakufa kina bibwele pe biloko nyonso kufa kikasi bambisi ya mai bakufa kitepona nini atuna kibiso mutuna mpote bango deja ba meseni na mai akoti na RDC tomona kima kamunine salamaka mibeko zala kima kasi soki oyibi okozo piniso makasi mwana mwaso zali kotambo na bilanga bilambe zanga tina probleme yango ndo wane zali lokula avant goût meto yebite makamunine oyeza koya yango batatana ba mama bana papa semoke mbangu esengele to mesa na mpote tango mebeko eko ya makasi deja to meseni mwaye to kufa lokula bambisi ya mai ezate mesoki tozali kosakanela mebeko eko tanodibiso pas twar nyonso wana tata nzambe alingi yango te bambalage alobaki ete bana na ngai makambo nazali koyebisa bino tango mosusu na kozala te bakotuna bino ete tata na bino tango azalaki makambo boni atikelaki bino bolobaki makambo misato mibeko bolingo mpe misala soki bosakanela yango pasi na bino ekosila te yango batata na bamama tosakana te na tini ya mibeko lelo mpe soki totali mobeko epesaka moto bokonzi yosefe toyebi ete akotaki na egypte makambo mingi makoyelaki kuna balingi kokosela ye makambo na mwasi ya mokonzi na ye Potifal me ye lokola kangamaki na mobeko akoyaka te toyebi histoire ti bakotisaki yosefe na boloko me lokola nzambe azalaki na ye kati na egypte azalaki premier ministre na mokili ya bapaya daniel pe lisusu na ti ya joseph tozali koyoka ete makambo misato azali kobetela sete ya liboso biso banso tozala nsima ya tata nzambe ya mibale mibeko mpe kokanisa peple alors batata na bamama biso mpe totambola na mibeko mpo ete tata nzambe asepela soki tosakanela mibeko ekozala pasi tobuma mabala bamagi bamedaille makambo nyonso wana soki tozali kolanda ango ekoza kolakisa toza nano kaka na bowumbu ya bamindele kasi tokata mabala barelation wana mpo ete tokende liboso mabosili kopeta biso bandeko balandi ya lolaka pe elongi ya papa Simoni Kimbangu mingi bakotunaka me ba image oyo bandakala ezalaka wapi papa ndenge ndazaki koloba likambo na likambo ezalaka na ntango nango yo olingi ozala président de la république démocratique du congo est-ce oza mopakolami bon soki yo olobi ozali mopakolami nani apakola yo yango wana bino balandi ya radio télévision kimbangiste botalaka boni ye tata kabila akomaki na mboka nkamba e ambiance nini ezalaki na nkamba papa adrien toza kolanda bilili ya papa joseph makanisi no eza boniboni na séjourne na nkamba surtout akoti na ndaka nzambe aboyi tribune ake ovanda na ban lokola bandimi nyonso likambo ango moni yango boniboni ezali komikitisa yango moto epesaka kibokonzi Papa Diengi ndazalaki koloba bowelaka kiti ya sima bongo bakozwa bino baoketia bino na kiti ya liboso po soko weli ya liboso okoka bayeba bino kiti na yo te zonga nano sima esalaka soni papa Joseph Kabila Kabange akendeki po azwa oyo ye akendeki kosenga
na kimbangi se soki batu yo mokonzi eza na programme ba kopesa yo okosalela tant musoko ye bateke ba pesa yo programme o misusu ko tie ko simba te tala président Kasavubu programme ba pesa ka ye moko fait échouer yango en plein le 30 juin ba opesa biso indépendance na kati ya parlement ming ba ye ba ngote Mobutu, ba pesa kaye kaka. Papa, yebi sa biso programme, ba pesa kaye dalaka ni. Papa, ba pesa kaka, papa, ba pesa kaye kaka liloba. Soki ba tuni yo, topesi bino independence. Siko foto kende. Lingomba nini oyo bino boko tika la nango. Papa diangenda baka na ye. Yoko zongi sa, lingomba ya Simo Kimbangudo, lingomba kimbangiste. Ye, azaki mwana, comprendre ye, azaki mwana ba katoliki. Alobi toko tala ngo sima likambo wana eche bandaki kaka wana pona president Mobutu bapesaki kaka programme ya sécurité tia kimia na mboka lingomba kimbangi seto vandisa ngo nanu epanzana ekende partout na RDC vanda po toye bandeki toko continuer économie na politique batata na bamama Bamba kaka bozaki kobondi la mutu wana osoki ndenge nini ezaki programme na yete ye sécurité donc avant de salingomba lingomba vanda na quatre coins du monde posoki mubulu eza na mboka papa tala na ngola bitumbe ezala kuna tine lo lingomba mwenge mais mubutu azwa kaka ka role ya kotia sécurité na mboko yango ezaki soko koti na mboko enduka bitumba mubutu soka telimisi armée na ye okokima donc faut boye bakamo bino ba congolais Makambo te kobomba susu te foto loba. Alors, po na papa Joseph Kabila akena nkamba po akende kozwa oyo papa lobaka te moko yo foto lela yango foto bongisa yango to bongana yango. Yango bozo ka reconstruction. Papa Simo Kimbangu kianga niya zo loba to tonga nkamba. Nkamba yango ezali RDC ezali Angola ezali Congo Brazza Nous sommes constitués, nous sommes les mêmes. Alors, nous avons dit Kimia et Vanda pour le monde de départ. Alors, nous avons dit que le papa Joseph Kabila, Azali, dans la chambre, il a dirigé la chambre. Alors, il faut Azako Salela, Oyo Yazuaka. Il y a un Azali vraiment posé, Aza calme, Aza embrouillé. Bino kuna ba collaborateur so boza kwa mbruye ye yaza pose aza calme. Ozo simba te zo sala boete toko sala pe propagande te. Me toko kumisa mutu a respecte biso e azo yo ke la biso. Donc, so ki yo ozwa ka programme mon kote, oko dirige mboko apo me ma biso api. Hein papa Sinzi? Voilà, merci. Bandeko balandi, todali kokoba. Siko yo toko le kane elema mousousu. Fongo la misu. Fongo la matoi. Oh, baye pisa kingaite. Oh, bango baki mbangiste, babon baka makamu. Bolanda, boni boni, le président de la République, son excellence, Joseph Kabila Kabange, ba pakola kaye. Akotaka na laboratoire spirituel, pwete simo kimbangu, apambola ye. Fongo la misu, petala, reji.
Yangwana programme est coquille. Nous avons fait tout. Nous avons fait tout. Nous avons fait tout. Mingi bandeko balandi ya radio télévision kimbangiste bomoni boni boni son excellence monsieur le président de la république l'humilité précède la gloire ami kitisi alongoli sapatu pwete akota na laboratoire spirituel oyo ebenga makana français mozolé. Oyo ebenga mina kikongo kinlongo. Oyo nzembo yemba maka kinlongo nzambia tempelo demona tata yoa ni dia kulumuka. Kinlongo tempelo oye monaka papa Yohan e utaka likolo e kitaka ezana nkamba Yerusalemu. Papa Joseph Kabila Kabange alongoli basapatu akoti na kati ba mo pamboli mo pikiliki mo pakolami otali ninga bakomaka mo pakolami yangwana bandeko balandi sima ya séjour ya papa président de la république mituna mituna maka bola na mituna oyo batuna ki na ba journaliste ya lulaka ya RTNC boni boni batunaka tata mokonzi ya boule papa Simon Kimbangu kangani na tina ya séjour ya papa président kuna na mboka nkamba batunaka pe bandimi bolanda yeba oyeza na kati ya motema na yo lelo président de la république Joseph Kabila asali nzela atambuli na kati ya nzela na mutuka ye moko na volant aye kotala bino atali bino pamba te alali lisusu awa tulingi toye balikanisi nini eza na mutema na yo pona visite oyo nazana esengo mingi ya koleka mingi pamba te eza bilaka ya nzambe ye mkonzi na biso alali avane na biso asambele na biso na monike bilaka ya tata nzambe ne esengo toza na ngo biso nyonso bakimbangiste yango wana esengo eliki mingi ngoyo kuti ya kolobela ngo eza te na makambo ya nzela bandimi bamonaka pasi mpona koyawa biso tosepeli mingi bapane banini jokwa ekosila siko mpe bandi asili kopesa mitindo mpo babanda kobongisela bino nzela oyo akoya awa na nkamba bolobi nini likolo na ngo likambo ya nzela wana yango mpenza ezopesa lokumu mingi mpo difficulté tozalaka nango mpona nzela soki oza mondimi te moi okoma awa ezali te me nzela soki ebongi mondimi nyonso akosepela tobiki papa Simon Kimbangu ntango tozalaki na kati ya temple nayokaki balobi profesi ekokisami président Kabila ye awa alali eza prophétie nini lobamaka déjà avant que fo mokonzi aya walala wa ndini na lingi na comprendre yango oyo ateyaki alobaki bien ndako oyo eza kuna basalaki yango na ntango ya président Kasavubu alalaki kuna te aye kaka azongi ndako oyo tokoki kovisite ya mintino na periode ya président Mobutu me ayaki alalaki te azongaki. Alors, il est envoyé à l'Ali. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a l'Ali.
yango la kisi ko accomplissement ya prophétie wana on est la kisi était toujours la likamususu peut-être ko sale la biso makamususu ya elikil susu est-ce que bozana moi liloba ya ko pe c'est pas na ye moi bosenga et pas na ye par nyonso ya uti ko sala ya nzela ko lala et pas na bino ko vanda na bino est-ce que bozana bosenga mususu awa pona ba kimanguiste bon d'avant ndenge to la kisi emboka il y a comme un canis à ma camingue. Oh, il a accepté le cola. Il m'a envoyé confier à Moni. Alors, il fallait surtout ça la plaine. Puisque tout le monde l'obité déjà, il s'est habillé mission. Donc, au Sénégal, on a tout Sénégal na Molimo. C'est à comprendre, biso ni ne sang. Ceux qui au Sénégal, nous sommes sur Kozala. Puisque tout au Sénégal, mais yemoka koyeba eloko ni susu ezangi na mwali lo bapona ba kongoleo bakulanda yo na Kinshasa bakoyeba pege mukonja yake walala kewa mwali lo bapona bango pona bandeko na biso ya RDC to oyo to to vandi na Kinshasa lo bana pesi bango to mi pesa kaka to zonga simate to lembate oyo nyonso eza kobongama oyo eza koya liboso nzambe akotika biso te ekosalama kaka ndenge batata batikelaki biso maloba mwa liloba mpe na esika mokonzi mpona badifikulté ya mboka oyo eza komonana badifikulté politike banégociation ezali ye aza komipesa aza kosala mingi mpo kimia ezonga na mboka mwa liloba mpe epa na ye ndenge nini bino bomoni yango bon biso maloba comme tel ya kopesa epanaye tona batu nyonso bokasi na mabongeli kanda nzambe elobi ete oyo biso tokokoka te nzambe nde akokoka yango ye moko akobunda na baoyo bakobundisa biso ye moko mpe akoswana na baoyo bakoswanisa biso Exode 14:14 merci tonimasi. La prise de la lia, toujours au CPLA. Pour y est, Mokilimo Bimba, y est Nzambi, y est Mutuapona. Yango Aya, on a Yerusalemi, Ayakota à Yerusalemi, pour Mokunja Boule, Azakana à Yerusalemi. Yangwana, le peuple au Bazakan à Yerusalem, Basepeli, pour un président à commune à Yerusalemi. C'est bon, et le connu, beaucoup de gens qui sont à la Bino, à la Bino, les Kamutoko Senga, les Salici. Et celle-ci pour abonger à Jérusalem. Banzela, Namai, Nakura, na Makamo Kolia Lissus. Merci. Merci. Tokuti Bino, Bozan en Kamba, président Kabila et Kotala Bino, Alalia ou en Kamba, c'est quoi l'India Kotana Temple? Na mes na bino boza boyoki ni boza na eloka koloba boyoki ni na motema bo teyoke singo mingi pona yeko tala biso a esengo kaka esili eloko mosusu ko yebisa eza te boyo kasoni te loba yango ka tozalaki na ngo boyebisa kaka obongisela biso mokili obongisa nini nyonso ezala ya biengo. Ah bon, c'est comme un petit Kinshasa. C'est bon, c'est bon. Merci. Monsieur, nous vous trouvons ici en Kamba. Le président de la République est ici présentement. Quel est le sentiment que vous avez à propos de la visite du président de la République? Bien, merci madame. Vous savez, c'est un grand honneur pour nous, les Kimbanguistes, car c'est parmi les promesses de Papa Simon Kimbangu. Il a dit en 1921 que le noir deviendra blanc, blanc deviendra noir. C'est un grand honneur, comme je viens de le dire ici, le président a passé la première nuit avec nous. Nous n'avons que le sentiment de satisfaction. Voilà. Et puis nous allons demander à notre chef de l'État de continuer sur ses chemins, car ensemble avec les Kimbanguistes, nous pourrons faire grand chose. Le président de la République a fait la route. C'est la première fois qu'un chef de l'État fasse cette route.
lui-même au volant. Mm-hmm. Ça ne vous inspire pas quelque chose? Vous n'avez pas un sentiment à ce propos? Bien sûr, bien sûr. Mm-hmm. Ça a été très impressionnant de voir un chef de l'État si simple, lui-même au volant, avec cette rouge qui, route pardon, qui est impraticable, voilà, et surtout qu'il a plu. Donc ça nous a un peu fait quelque chose, quoi. C'est, ça nous va droit au cœur. Oui. Okay, merci. Merci, maman. Vous voyez, vous savez, sur le Congo, les canisiers, les Anango, les colons visitent le président. Le président est là, dans Kamba. Il est là, il est là. Et là, il est là, il est là, il avion. Si il est là, il est na il na là, moko. Est là, il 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 tout ça, on a des camotés, des caca. Merci, maman. Oh, il y a Bisson. Ah, tu ne peux pas me soucier. Bango caca. Il y a caca, mon congé, il y a Bisson. Il y a mon kili, mon bimba. Merci. Maman, président Kabila Zaliawa, Nankamba, Ayaki Nanzela, Aye Navion, Tenzela Makasi, président Tamboli Angoye, mon volant. Ala lipe awa mbala liboso likanisini noza nango na motema likola likamboye uti kokomela bino mukombe se mwana ya mwana velela papa president Joseph Kabila Nkamba hekene betu tutoma na kemba tuyangalela kanzi ka kesi de muvi yango uisi de van toto kesi de munzila ya kamenyo mona kamenyo tutondele tuyangalele mukombe se mwana ya mwana velela amen. Prendre papa na tu na yo eloko moko yaka papa na lingi na tu na yo président Kabila azali awa ayekota la bino a tamboli na nzela lali pe a mbala liboso likanisi nini oza nango na motema. Je m'appelle Nzolo Meson. Tuzali na esengo monene pona komona mokonzi ya mboka aye kotala biso. Soki ozomona ke ndako wana bato bakotaka te, eza ndako moko ezanga tina. Me soki oza korecevoir mapaya na ndako na yo, okozala na esengo mpona kozwa ye. Ndo mingi, ndeko balandi bolandi, eponi poni, mituna pe biyano oyo epesamaki na tina ya séjour ya tata mokonzi ya mboka. Wana tutangi son excellence, Joseph Kabila Kabange. Bande ko balandi to komi na suka ya émission. Na émission ko landa ndeto ko yeb sabino ye papa Kabila asala nini pour ba kimbangiste. Bosili ko landa mopaya wanga papa Adrien alobi président na président aza na mission na ye. Président Kasavubu azwa ka mission. Président Kasavubu azwa ka... Papa Laurent Désiré Kabila tango ya koma kape président, premier discours na ye, alobaka je rend hommage à Simon Kimbang. Aye baki Simon Kimbang. Atalaki pe na mission na ye. Tango yo, papa Joseph Kabila Kabange, ye pe ata na mission na ye. E na ba mission yo azali, ashe asali nini? Po na biso bakimbangiste, to po na bakimbangiste mokili mobimba. So ki na lobi biso, pa mbate moto mwindo nyonso, agali kimbangiste. Toko yeb sabino ango, toko lak sabino ba image, nini, oyo ye, président Kabila Kabange, asili kosala. Yangwana toko minasuka, kas toko sili sa te, soki na zongi nano, epa imo payananga, ya siki siki azwamite, pwete yepe, ako ako yeb sabiso na bokebi nyonso, oboni boni, likamonini ye abombi, na emission alelo, to conclusion na ye, na maloba na ye, edali nini papa. Vraiment, na kanisi une mission à l'élo. Tolingi nano, Congolais nyonso, tope Africain nyonso. Parce que papa Simon Kimbango, mission na eza ikapo na RDCT. Potolobi, le pango na eza monde. To kamati, ndako na ye ezali Afrique. To zui chambre à coucher na ye RDC. Donc, tozo lobela po na monde. Bandeko, ce qui est le yo, Abe Yulu, il faut préparer au niveau ya Papa Diangenda, pour être président
Congo-Brazzaville, et ça, j'ai été. Ce qui, président Kasavubu, va préparer na 59, et que papa Mobutu va préparer na 58, botalaraka, na 59, va se préparer papa Kasavubu pour être président na 60, mais na 58, déjà, c'est va préparer qui Mobutu, ou y'a qui va diriger la deuxième république. Donc, le jeu spirituel, les autres, les kawana, ou y'a beaucoup qui va comprendre le thème, il faut boire bayango. Pour ce que vous avez dit, l'histoire de la RDC, vous avez dit, il y a Charles Magnéza qui a sauté. Et alors, si tu es commis à niveau, il y a Papa Mobutu, a commis président, il y a un film, a lobby, il y a voix, na y a si tu es commis à niveau, il y a Papa Kabila, a Kotin Kamba, pour que tu es là d'abord, tu es là. Et que tu as dit que tu as Makamba City, que tu as dit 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 que devant as dit que tu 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 as dit Yangwana tolobi boye tika ete bino ba kongole to biso ba kongole ba africain général to mekana no kolongola oyo to tiaka ignorance na en na motema mabeso ko kikomba simo kimba moteme baby olingu tudomba tanga ta komba ngote okay yende moto ayaki po na ngai na yo lelo to za la libre mission na ezaki ko libérer peuple oyo aza na pasi e peuple africain. Et puis qu'on soit mutu, qu'on soit misé na place naie. Donc yangoanande, ils allent mission naie. Oh, ils ont continué. Papa diangenda e qu'on soit yango. Papa Simon Kimba on kianga, ils ont continué yango. Et bon le bagaté que pourquoi bakota politique. Il doit s'occuper de la politique pour papa Simon Kimba ngo aya qui qu'on déclenche l'action politique pour toujours indépendance. Donc papa diangenda avait raison à occuper à encadrer ba politicien puis à préparer kabango. Mbongo na bimisi yango ayebaki tina. Donc mutu soki baibozongisa mbongo wana na ebitea mbongo oyo tokozwa ngoraka. Alors c'est comme ça, il faut boyeba yango eza ba histoire inventée te eza ba histoire réelle. Et ça kabiso pasi soki tozomona ndenge boza ko dénigrer ta mususu ba papa na biso boza ko komisa on net biloko pamba l'histoire kuta na cinquantenaire nga na kamwe na moni ben intellectuel congolais na kolanda na ba chaîne ba kumisi même ba bayembi nzembo. Batoyo ba marti kwa solo solo ba kufa ki ba kende ki ba komboka. Ba buluo boza kolo ba. Eza ba prison ba sala kapo na ba kimbangise. Ba lowa. Ba papa. Kafela. Ba eza ba prison. Bino boza ka ba kombango lelo. Ba kimbangise ba yebi ba kombo wana. Donc eza ki ba. Ba kanga ba relegue ba kenda. 150 000 morts martyrs. 37 000 familles déportées. Donc bandeko. Bosa kanakate soko zui komba kimbangi seto yoki simo kimbango lingo bandomo na moteme baby. Donc ozo sa le rer pe ope sa retard na makambo toko yiko bongela na wana mboka papa. Yangwana na kore yiko loba. Merci mingi toko mina suka. Tosuki si emisyon. Baye bazwa ki biso na katikati tolo baki. Emisyon oyo teme nango. Edalaki mupakolami 5e volume. Mboka oyo mobimba lopango ya papa Simon Kimbangu. Afrika ne ndako oyo ezali kati na lopango ya papa Simon Kimbangu. Bongo nde République démocratique du Congo ne chambre à coucher ya ye papa Simon Kimbangu. Kati na chambre nani akokota kakuna? Est-ce que mopaya kokota na chambre sans que kolo ya chambre apesa ye autorisation? Est-ce que yo koko koma chef de l'État sans que nkolo ya mboko yo Simon Kimbangu apesa yo autorisation tosuki wana to pesi bino merci mingi pamba te bolanda ki biso na bokebi nyonso soki to koma ki nanda kuna bino grâce ya équipe technique oyo boko landa na générique kasi boko sana tende lombe mobali preneur de vie oyo bengami sami wa bundananu. Hier, il y a des gens qui ont la caméra. Bino balandi to linga kabino mingi pambate bino pe bolinga kabiso. Kasi na nzela ya elobeli nde ezalaki sa grandeur Jelken Duelo asinzili la sentinelle. Papa Adrien na komisio mingi na pesio pe
Merci mingi pambate oyaki kokabola émission oyo bino balandi bisikanyo so bino bozwami pokwa elamu mokolo mulamu. Merci botika la kaka branché na kolandaka radio télévision kimbangiste oyo kozala ka mungongo pe elungi ya papa Simoni Kimbangu kasi bobo sana tende la ratelki ezalaka lolaka esantu. Merci et bonne suite de programme.